Eh, awa bene ezali eh. Nzela mpenza nzela moko incroyable. Voilà, nga naboya komata moto na vie na ngai, me voilà, koko nkumpemba alobi okomata, okotambola ti esika batiaki ngai. Donc voilà, naza kokende, naza kokende sans repos ntina kokoma esika batiaki koko nkoko mpemba. Papa eza na mosika encore hein? Eza liboso. Ok. Obima eza kuna likolo. Oyo bobiso oyo nyonso oyo basacrifice osala mpona bobiso, mpona kolakisa nguya ya bankoko ya biso, mpona kolakisa bokasi na bango. Voilà ndenge nini azobenga biso ti tokende esika ya azali mpona kolakisa nguya na ye. Ezali nguya ya bankoko azokokende epai ya koko mpemba oyo boyokaka na sango na Kinshasa. Ngai naza kokende rendez-vous, nakende komona esika bakunda ye. Route moko, la route de l'impossible, frère. Soki otondi te, okondima te komata sikoyo, okondima kokoma kokende na esika oyo te. Matondo matata kimbangu na ntongo, matondo matondo na nzambe mpungu tolendo kalunga kalunga matondo kalunga matondo kaka nkuku mpemba munu ya mwana sala mwana matoka kakwisa sango na kotala nge oblige oblige akotala nge. Na banokanisaka ezalaki pembeni, nayebaki te eza mosika boye. Nga nakanisaki babaki komatika moke wana okomi, toza oblige tokende. Awa, voilà, voici arrivé. Ouh.